na nzoto makambo ezongi na mboka bilengi ekoti na mboka susi esili na nzoto si esili na nzoto makambo ekoti na mboka bilengi ezongi na mokile bashene na bango ekufa kala bashene na bango ekufa kala bashene na bango elala pona kolanda ba filme besenyas officiel pona kolanda bagagi boutique la qualité batoto ya Kinshasa batoto ya Manyema ababiko kati ya Kinshasa bana ya Kinshasa mobimba pe balati oyo balingaka mulato ya kitoko pe ya qualité yaka awa na boutique la qualité epa ya nani mutoto wa mama Ale Mukuki mutu oyo azolatisa mabala nyoso balobi awa solution ya batu oyo bazobalisa yo mutu tambolaki pona koluka veste ya qualité yaka awa na boutique la qualité yo kaka yo moko kombo boutique la qualité seki awa biloko ya qualité ya kitoko oyo yo koluka ezali balobi pona basapato balobi ba chaussure ba soulier ya malamu oyo bolukaka kolata otambolaki koluka soulier ya kitoko kasi awa na boutique la qualité molato ezongi lisusu ndenge ezalaka nano voiti te yaka na boutique la qualité o voita balobi awa nde solution mama papa ndeko mwasi pe mobali oyo ozolinga kobala yaka osala choix na yo na boutique la qualité olata molato ya qualité kaka ndenge kombo ya boutique ezali ebongo pona batu oyo baza kobalisa yaka osomba veste pe soulier ya qualité ya kitoko awa na kati ya boutique la qualité epa ya ye moko mwana ya mboka Ale Mukuki balingaka mboka boyete yo nani oboya Ale Mukuki biso deja tosi tovoiti si pe ba marié ebongo bino bozozela nini boya ebele na boutique la qualité balobi qualité nde ya liseki te tala ba sapato ndenge eza kongela tala ba veste ya qualité ya likolo eza ya solo boutique la qualité eza vraiment qualité ebongo pona adresse okozwa biso wapi balobi adresse eza simple tala na se ya etando moke na biso tala adresse ezali wana soit obengi na ba numero oyo eza na se ya etando na biso ozwa boutique la qualité epa ya ye moko Ale Mukuki mwana ya mboka eyokani veti bana ya Kinshasa eloko bozela yango oyo Hortense Lisungi